Dossier peut affaire comédienne Nabiso Mimika Bongo. Mimika Bongo o tobengaka mingi mingi la fille de ouf. Mimika Bongo oyo ebele abatu basepelaka na ye, ebele abatu balingaka Mimika Bongo, ebele abatu basepelaka na ndenge azalelaka. Kande totambolaka na mokili oyo ezalaka toujours na batu o bakolinga yo, ezalaka toujours na batu oyo bakotikala kolinga yo te. Ata soki osali bolamu ya ndenge nini, soki balingi yo te, balingi yo te, eza bongo. Mimika Bongo lelo apesa deja position na ye, azalaka bongo abakuko. Toyeba depuis kala comédienne Mimika Bongo azalaki na ye, place union sonetre. Place union so ba obengisa ye akokende ko jouer. Soki ba bengisi ye awa akokende. Mais apesa na ye position na ye, apona na ye azala na isika moko. Ce qui est normal to condamner payer te. Je m'excuse to ya koloba pe mabete. Nini ezoleka na vie ya Mimika Bongo? Dossier eza nini? Pourquoi lelo mama Étoiline aye na dossier ya Mimika Bongo na réseaux sociaux? Bonjour, bonsoir la famille. Ezo dépendre kana ero landanga. En tout cas, quand ezo kende, j'espère que vous allez bien. S'il te plaît, s'abonner massivement sur le Kotisika. Aimez vidéo na biso, partagez ango, batunyon soba yoka nini ezo leka na Mimika Bongo. Mimika Bongo tolanda biso nyonso akenda na spectacle ya Sila Bisalo. Pourquoi? Parce que déjà dès le départ, Mimi azalaki na passeport na yemoko, azalaki pe na visa ya yemoko. Akendaki penza na passeport na ye, akendaki penza na visa ya yemoko, akendaki ko soutenir mama na ye parce que ye azana ya bakuku. Akoma na ye abakuku. Donc akomi mwana ya Sila Bisalo. Moi je me rappelle déjà na ibandeli Mimika Bongo abande oloba na ye kaka keno ye idols na ye ezalaka bongo Sila Bisalo. Nakala Mimika Bongo abande oloba na priaka na jouer scène moko na Sila po azalaka idol na ye ezalaka Sila na ya Gabi. Batu wana mibale nde bazalaka ba idol na ye. Mais mutu liboso eza bongo Sila, mutu mibale ezalaka bongo ya Gabi. Alors, yango bomona ki pe avec facilité Mimika Bongo ayaki kope sa position na ye azala ne abakuku. Accompagnaki Mams na ba spectacle na ye nyonso mibale o azalaki nango na poto, makam nyonso elekaki bien. Nakoki awa koya koloba te ke no bafutaki ye to bafutaki ye te wana etalinga te. Poto yebi biso nyonso ke selon barimer ndenge ezobima po naza na preuve te nakoya ko confirmer yango te ke Mams afutaki bango te. D'ailleurs, muto silikaki ezaki bongo ya Gabi alobaki ke nakoki jamais kotika makam nanga na Congo na ya na poto pona ko soutenir spectacle na yo e na suko futinga te nde Mams afutaki ye $600. Ba Mimika Bongo ngana bino toyebi te po Mimika Bongo pe azalaka mwa mayele azalaka na maturité pe na sagesse azalaka muto bimisa te. Bien kalobaka ebele mais azalaka na makambo ebele oya bombaka. Toyebi te soki bafuta ye to batikala kofuta ye te. Tokoyebaka un jour. Lelo toye na dossier tomonaki Mimika Bongo akotaki live. Na live na ye wana alobaki makambo ebele. Ye azalaka mwasi moko agitation. Ye penza agitation azalaka nango makasi. Et surtout live, la plupart a batu bakomaka agité. Ezana batu mosusu bakokaka na bango live te. Au moins soki live ebandi, surtout soki ba question eza ebele, batu bakomi kota ebele, la plupart, je peux bien dire la majorité de gens bakokaka te. Ebele bakomaka koloba na makambo o ba planifia te. Alors, na koloba ya Mimika Bongo ayaki kobimisa ba mo ya koya koloba keno ba bonbon boza bien te, ba bonbon ya nani ya Sila boza bien te. Olie boya kosala promotion ya ba film na bino ba bonbon na ba biscuit bozo koka kosala ngote ka koswana. La famille live wana ya Mimika Bongo tomonaki bato ebele bakataki ba parti, surtout parti oyo Mimika Bongo abandai kolobela ba bonbon ndenge bazo koka kosala promotion ya spectacle na bango te o bazana nango na mois de juillet oyo. Mimika Bongo abakisaki ke kutu ata ba billet nanu esili te, batu basilisi kosomba ba billet te, bo sala promotion te. Ba video wana eye kosala somo
bato ebele baye kofinga Mimika Bongo balobi atika babombo. Bato ebele baye kolobela Mimika Bongo bapekisi ye pe na kopekisa ye ke ezala na ye mbala na ya liboso pe ya suka. Kobanda kotia babombo mal à l'aise. Atika via babombo kimia, babombo bavanda na bango. Bon, il faut tozala ba réaliste la famille. C'est vrai Mimika Bongo, mosusu azalaka na bilobela mais mosusu la kaka kote ya mabe ya mutu te, totalaka pe bolamu. Na kote na nga kande boyebi nga na salaka ba analyse ya batu nyonso, ezala ya Sila, ezala ya Belvi, ezala ya Peshanga, ezala ya Dinana, ya Bobo, ya nani. Soki mutu aza na faute na koya koloba awa keno ndenge osalaki basalaka bongo te. Ndenge osalaki basalaka boye te. Ezalaka bongo. C'est vraiment une façon ya kosunga mutu a avancer. Namoni na nga place ya mabe oyo Mimika Bongo alobaki te. Makambo o Mimika Bongo alobaki eza réalité. Baba kuku. Tozalaka batu moko te ke non parce que biso toza baba kuku tolingaka mams makambo nyonso il faut kaka te. Soki eza na eloko ya kobongisa eza bien bo bongisaka. Botika batu ba bongisa. Lelo soki bokomi komona makambo ebele na côté ya babombo ezali, c'est parce que vous soutenez tout. Botika la komona te ke non soki mutu osala mabe mosusu bino pe de votre côté boya kosilika boya kotomboka te. Bino boko supporter na bino. Na cadre o Mimika Bongo alobi vérité. Babombo bazo sala promotion ya spectacle na bango te. Bango baza batu ya Maison SB Production. To mona kutu batu ya Jérémy Chabani. Ba JS Production. Bango wana bazo sala promotion. Soki bana ya Jérémy Chabani bazo sala promotion. Bana ya Belvi kutu spectacle na bango eza nango na juillet. Eza na mai plutôt 2027. Bao sala promotion. Que dire ba oyo même moi ya spectacle na bino bozo koka ko sala promotion te. Hein? Bokoti ba live. Tout le monde bana Belvi awa bakota ki ba live. Ba sala promotion na bango tala ba billet ndenge tekamaki na 6 heures du temps ya pamba. Parce que ça na biloko photo yeba si la zana ba fan na yeba ba kuku oui bien sûr. Mais bonbon wana ba Michou, ba Nayel, ba Naomi Lokwa, ba Léance. Bango pe bazana ba fan na bango. Bango wana soki ba bandi ko sala ba promotion. Pe ba fan na bango ba kokende pe ko somba ba billet. Ba kokende somba ba billet. Ba journaliste Pro Max ya Sila, ba osala promotion te. Tout mon a biso nyonso. Siko batu oyo normalement il faut bazwa relève. Eza banani. Ba bombo basa la promotion. Ya maison na bango basa la promotion ya spectacle la maison na bango. Bakoti ko vanda te ke non biso il faut kato vanda. Batu ba ya ko banani bakoya ko sala la bino promotion soki bino moko bokoka ko sala ngote. Bango ba vandeli ka ko swana. Baza makasi na ko sala ba video matalane. Baza makasi ya kovanda ka kokomatana makambo nini michwe kende kokoma na post na ye. To yaki komona na ye la sala ki video na mams. Mams azo benga ye ma consolation. Bazo solo la bazo seka. Et du coup, pas même 24 heures. To yaki komona michou pe kende sala video azo benga Sila collègue. Hein? Ayepe kotia parce que na yela sa mais babilo kwa bongo et ça babilo ko bossa la ba promotion bokoti live bino nyonso 4 bossa la promotion o kuna kutu to ko sala boy ata soki okozala te basala ka promotion ka te que non il faut kaka ngape na spectacle wana na kozala ata soki ozate eza maison na bino eza pona lokumwa maison na bino Mimika Bongo alobaki na ye mabete alobela ki bango vérité. Parce que c'est comme si bo banga mosusu bo banga ba bombo mais il faut ko yebisaka bango vérité baza na ba vie privée na bango oui bien sûr bakoki ko poster o balingi mais bazwa pétant ya ko sala ka promotion ya maison na bango c'est vraiment important basali promotion ya maison na bango boza na spectacle ata jour moko kaka live bo sensibiliser batu ba billet nano sila ma kote kamate na kini na biso ba billet ezo sila ma kote kamate sikoyo ekozala ndeni spectacle ango ekosalema to spectacle ango ekosalema te to kokende na spectacle to kokende na spectacle te ba biloko wana nyonso faut kotia yango en considération
botika koya kofinga Mimika Bongo alobi na ye vérité bandeko na biso dossier pe affaire comédienne na biso Mimika Bongo. Mimika Bongo oyo tobengaka mingi mingi la fille de ouf. Mimika Bongo oyo ebele bato basepelaka na ye, ebele ya bato balingaka Mimika Bongo, ebele ya bato basepelaka na ndenge azalelaka. Kande totambolaka na mokili oyo ezalaka toujours na bato oyo bakolinga yo, ezalaka toujours na bato oyo bakotikala kolinga yo te. Ata soki osali bolamu ya ndenge nini, soki balingi yo te, balingi yo te, eza bongo. Mimika Bongo lelo apesa deja position na ye, azalaka bongo abakuko. Toyeba depuis kala comédienne Mimika Bongo azalaki na ye, place nyonso netre, place nyonso ba obengisa ye akokende ko jouer. Soki ba bengisi ye awa akokende, mais apesa na ye position na ye, apona na ye azala na isika moko, ce qui est normal to condamner payer te. Je m'excuse to ya koloba pe mabete. Nini ezoleka na vie ya Mimika Bongo? Dossier eza nini? Pourquoi lelo mama Étoiline aye na dossier ya Mimika Bongo na réseaux sociaux? Bonjour, bonsoir la famille. Ezo dépendre kana ero landanga. En tout cas, kande ezo kende, j'espère que vous allez bien. S'il te plaît, s'abonnez massivement sur le Kotisika. Aimez vidéo na biso, partagez yango, batunyon soba yoka nini ezo leka na Mimika Bongo. Mimika Bongo tolanda biso nyonso akenda na spectacle ya Sila Bisalo. Pourquoi? Parce que déjà dès le départ, Mimi azalaki na passeport na ye moko, azalaki pe na visa ya ye moko. Akendaki penza na passeport na ye, akendaki penza na visa ya ye moko, akendaki ko soutenir mama na ye parce que ye azana ya bakuku. Akoma na ye abakuku. Donc akomi mwana ya Sila Bisalo. Moi je me rappelle déjà na ibandeli Mimika Bongo abande oloba na ye kaka keno ye idols na ye ezalaka bongo Sila Bisalo. Nakala Mimika Bongo abande oloba na priaka na jouer scène moko na Sila po azalaka idol na ye ezalaka Sila na ya Gabi. Batu wana mibale nde bazalaka ba idol na ye. Mais mutu liboso eza bongo Sila, mutu mibale ezalaka bongo ya Gabi. Alors, yango bomona ki pe avec facilité Mimika Bongo ayaki kope sa position na ye azalani ya bakuku. Accompagnaki Mams na ba spectacle na ye nyonso mibale o azalaki nango na poto, makam nyonso lekaki bien. Nakoki awa koya koloba te ke no bafutaki ye to bafutaki ye te wana etalinga te. Poto yebi biso nyonso ke selon ba rumeur ndenge ezobima po naza na preuve te na koya ko confirmer yango te ke Mams afutaki bango te. D'ailleurs, muto silikaki ezaki bongo ya Gabi alobaki ke nakoki jamais kotika makambo nanga na Congo na ya na poto pona ko soutenir spectacle na yo e na suko futinga te nde Mams afutaki ye $600. Ba Mimika Bongo ngana bino toyebi te po Mimika Bongo pe azalaka mwa mayele azalaka na maturité pe na sagesse azala muto bimisa te bien kalobaka ebele mais azalaka na makambo ebele oya bombaka. Toyebi te soki bafuta ye to batikala kofuta ye te. Tokoyebaka un jour. Lelo toye na dossier tomonaki Mimika Bongo akotaki live. Na live na ye wana alobaki makambo ebele. Ye azalaka mwasi moko agitation. Ye penza agitation azalaka nango makasi. Et surtout live, la plupart a batu bakomaka agité. Ezana batu mosusu bakokaka na bango live te. Au moins ceux qui live ebandi surtout ceux qui ba question eza ebele batu bakomi kota ebele la plupart je peux bien dire la majorité de gens bakokaka te ebele bakomaka koloba na makambo o ba planifia te. Alors na koloba ya Mimika Bongo ayaki kobimisa ba mo ya koya koloba keno ba bonbon boza bien te ba bonbon ya nani ya Sila boza bien te. Olie boya kosala promotion ya ba film na bino ba bonbon na ba biscuit bozo koka kosala ngote ka koswana la famille live wana ya Mimika Bongo tomonaki bato ebele bakataki ba parti surtout parti oyo Mimika Bongo abandai kolobela ba bonbon ndenge bazo koka kosala promotion ya spectacle na bango te o bazana ngo na mois de juillet oyo Mimika Bongo abakisaki que kutu ata ba billet nanu esili te batu basilisi kosomba ba billet te bosala promotion te
ba video wana eye kosala somo bato ebele baye kofinga Mimika Bongo balobi atika babombo bato ebele baye kolobela Mimika Bongo bapekisi ye pe na kopekisa ye ke ezala na ye mbala na ya liboso pe ya suka kobanda kotia babombo mal à l'aise atika via babombo kimia babombo bavanda na bango. Bon, il faut tozala ba réaliste la famille. C'est vrai Mimika Bongo mosusu azalaka na bilobela mais mosusu totala kaka kote ya mabe ya mutu te totala kape bolamu na kote na nga kande boyebi nga nasalaka ba analyse ya batu nyonso ezala ya Sila ezala ya Belvi ezala ya Peshanga ezala ya Dinana ya Bobo ya nani soki mutu aza na faute na koya koloba awa keno ndenge osalaki basalaka bongo te ndenge osalaki basalaka boye te ezalaka bongo. C'est vraiment une façon ya kosunga mutu a avancer. Namoni nanga place ya mabe oyo Mimika Bongo alobaki te. Makambo o Mimika Bongo alobaki eza réalité. Baba kuku. Tozalaka batu moko te ke non parce que biso toza baba kuku tolingaka mams makambo nyonso il faut kaka te. Soki eza na eloko ya kobongisa eza bien bo bongisaka. Botika batu ba bongisa. Lelo soki bokomi komona makambo ebele na côté ya babombo ezali, c'est parce que vous soutenez tout. Botika la komona te ke non soki muto osala mabe mosusu bino pe de votre côté boya kosilika boya kotomboka te. Bino boko supporter na bino. Na cadre o Mimika Bongo alobi vérité. Babombo bazo sala promotion ya spectacle na bango te. Bango baza batu ya Maison SB Production. To mona kutu batu ya Jérémy Chabani. Ba JS Production. Bango wana bazo sala promotion. Soki bana ya Jérémy Chabani bazo sala promotion. Bana ya Belvi kutu spectacle na bango eza nango na juillet. Eza na mai plutôt 2027. Ba sala promotion. Que dire ba oyo même moi ya spectacle na bino bozo koka kosala promotion te. Hein? Bokoti ba live to moni bana Belvi awa bakota ki ba live ba sala promotion na bango tala ba billet ndenge tekamaki na 6 heures du temps ya pamba parce que ezana biloko photo yeba si la zana ba fan na yeba ba kuku oui bien sûr mais ba bonbon wana ba Michou ba Nayel ba Naomi Lokwa ba Léance bango pe bazana ba fan na bango wana soki ba bandi ko sala ba promotion pe ba fan na bango ba kokende pe ko somba ba billet. Ba okendo so ba billet ba journaliste pro max ya Sila ba osala promotion te to mona biso nyonso siko batu oyo normalement il faut ba jouer relève eza banani ba bombo ba sala promotion ya maison na bango ba sala promotion ya spectacle la maison na bango ba koki ko vanda te ke non biso il faut ka to vanda ba duba ya ko banani ba ko ya ko sala la bino promotion soki bino moko bokoka ko sala ngote bango bavandeli ka koswana baza makasi na kosala ba video ya matalane baza makasi ya kovanda ka kokomatana makambo nini Michou ekende kokoma na post na ye toyaki komona na ye la sala ki video na mams azo benga ye ma consolation bazo solo la bazo seka et du coup pas même 24 heures toyaki komona Michou pe ekende sala video azo benga Sila collègue. Hein? Aye pe kotia parce que na elle sa mais babilo kwa bongo et ça babilo ko bossa la ba promotion bokoti live bino nyonso 4 bossa la promotion o kuna kutu to ko sala boto ata soki ko zala te basala ka promotion ka te que non il faut kaka ngape na spectacle wana na kozala ata soki ko zate eza maison na bino eza pona lokumwa maison na bino Mimika Bongo alobaki na ye mabete alobela ki bango vérité. Parce que c'est comme si bo banga mosusu bo banga ba bombo mais il faut ko yebisaka bango vérité baza na ba vie privée na bango oui bien sûr ba koki ko poster o balingi mais bazwa pétant ya ko sala ka promotion ya maison na bango c'est vraiment important basali promotion ya maison na bango boza na spectacle ata jour moko kaka live bo sensibiliser batu ba billet nano sila ma kote kamate na kini na biso ba billet ezo sila makote kamate sikoyo ekozala ndeni spectacle yango ekosalema to spectacle yango ekosalema te
tokokende na spectacle to tokokende na spectacle te babiloko wana nyonso faut kotia yango en considération botika koya kofinga Mimika Bongo alobi na ye verité bandeko na biso ya sika eye ya kitoko eye batoto ya Katanga batoto ya Lubumbashi Gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto makambo ya kilikili kande tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka kande boyebi benga Gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali kande na yebisaka bino toujours et encore ebele ya batu batekaka mituka ebele ya batu batekaka kalite te mais muke kaka ne batekaka kalite chez Gershom biashara c'est la qualité kande boyebi bandeko nanga ba mituka ya sika ba mituka ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko o wapi numero na biso yango wana oza na besoin ya mutuka oza na besoin osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba Dubai na yo osomba rosa ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh biashara kuna qualité kuna biloko kitoko kuna biloko ya mafuta kande bomona awa Gersh biashara Tokos Gersh biashara c'est la qualité Gersh biashara bisika masolo ya kitoko